Muito boa tarde para todos aqueles que estão nos acompanhando nesse exato momento. O canal Junior Macono está aberto nesse exato momento para nós falar. Aqui estamos com as meninas ou mulheres batalhadoras, mulheres de inteligência, que vamos abordar aqui um tema sobre a mulher. Então, esse tema, a linguagem não muda. Vamos falar em toda a língua. Para poder, você que está aí, que não entende talvez português, lingala, então vamos abordar essas línguas aqui. Então, nos acompanhem. Fiquem ligados, porque daqui a nada vamos começar com o nosso programa. Fique ligado. Ok. Já. Boa tarde, meus convidados. Boa tarde. Como é que vocês estão? Estou bem. Sejam bem-vindos ao nosso canal Junior Macono, porque estamos aqui para abordar o que é que vocês trouxeram para nós hoje, mulheres lindas. Posso responder em Lingala? Pode, estás à vontade. On se présenter d'abord comme Bonanga Maman Grace, Exato. vice-présidente da Suprême Femme de Valeur. E as outras? Bakokyo se présenter Bangonko. Ngai Bonanga Natalia Kinata, membre da Suprême Femme de Valeur. Bonanga Kiswani. Naza membre de suprématie. Ngai Bonanga Pescador Vitor, membre da Paulina Nguengo, membre da Casa da Espécie. Ok, sejam bem-vindos outra vez, muito obrigado. Mamãe é a dirigente do grupo? Sim. Sim, como dirigente do grupo, qual é a vossa visão neste grupo? Vision na biso na groupe, est un peu lié na devise na biso. Vision ya ba Suprême Femme de Valeur, premièrement, eza ko pesa mwasi place na ye na société, ko pesa ye valeur na ye o esengeli, et puis ko sunga ba pauvre, basio baza ba désœuvré, ko aider bato baza dans les besoins, ko venir en aide na société, pourquoi pas na humanité. Donc c'est un peu ça, vision na biso. Okay, vocês têm essa visão, apoiar as mulheres dentro da sociedade e dar valor às mulheres dentro da sociedade. Voilà. Esta é a vossa visão, mas não estão ainda a abordar ou não estão ainda em prática com esta visão. É a vossa visão só. Essa vision na biso e to praticar déjà. Ok. Oui, to pratiquer déjà. Premièrement, dès que la charité bien ordonnée commence par soi-même. To banda yango déjà na kati nanu ya biso moko na kati ya lisanga ya ba Suprême Femme de Valeur et tout ça rango pe déjà na libanda. Ok. E por que o nome de Suprema Mulheres de Valor foi adquirido? Por que era esse nome? Voilà. Kombo wana ya ba Suprême Femme de Valeur. Premièrement, so bat bayoki yango et so na ramwa makasi. Eloko kombo wana ya ba Suprême Femme de Valeur. Et vous dites na kati ya ba femme sage. Parce que ceux qui osent une femme sage, osala na ba valeur moko boye, un peu élevée, et puis osala na ba atout un peu moins mingi. Voilà. Vous voyez un peu ko tenir na kati ya société. Kombo wana ya ba Suprême Femme de Valeur, et ça juste pour na signifier grandeur ya mwasi, ko lakisa oyo mwasi aza. Ok. Sabemos que vocês criaram esse tema, ou são essas mulheres de valor, mas disseram que as mulheres não conseguem construir. A mulher não constrói. O que é que você tem a dizer acerca disso? Na point wana, o permettre ngana répondre sur na lingala. A vossa estratégia, vocês têm. Ndenge balobaka ke basi batongaka te. Je pense que mokili comprenant nano moi si bien te. C'est pas que moi si atongaka te, moi si atongaka. Parce que ceux qui mokili za pour moi si azala. OK. Ceux qui ezalaka que moi si atongate
nzambe oyo akela mwasi alingaka asala mwasi te premièrement soki mwasi aza kozala ya mwasi nde esalike mokili ezala oyo eza lelo mokili eza rempli lelo mpona mwasi évolution eza lelo na mokili mobimba mpona mwasi donc mwasi atongaka na basens ebele déjà bible yango moko ebengi mwasi aide bible ezobenga mwasi aide oyo balobi na lingala lisungi ntango balobi lisungi elingi elakisa déjà complémentarité donc kobakisama ya makambo ebele pour dire que mwasi atongaka eloko bato balobaka ke mwasi atongaka te mpona ngai nalobaka eza faux ya lokuta ezalaka basé epuis fondé na babiloko moko ya mike mike eza yango na ntina te mais mwasi normalement atongaka. Então, dentro desse vosso grupo tem as estratégias de criar umas mulheres que têm capacidade de construir, capacidade de ter, bem dizer, liberdade, de poder fazer aquilo que é impossível. Sim. É nisso aí. Então, por que dentro deste vosso grupo só é composto por mulher, não homem? Bom... vraiment mibali te na kati ya ba suprême femme de valeur parce que mibali baza bato moko un peu compliqué pas un peu je dirais que baza compliqué sur toute la ligne. Okay. Oui déjà bolobi que mokili elobaka ke basi batongaka te bon to préféré tozala basi po tolakisa na mokili ke basi batongaka po so tokoti mibali eza sur basi te mibali akoti donc po tozala basi po na oyo ba suprême femme bakosala mokili emonaki véritablement basi batongaka yango voilà pourquoi totie mibali pembeni et puis moi ba désordre pe o mibali bazaka nango je sais pas se na oza libre ya kolobango toyebi. É isso que eu queria saber, como é que vocês se dão com os maridos dentro de casa, sabendo que vocês são uma mulher independente, representam isso nos homens, que mulher não tem capacidade. Voilà, nazonga na pesa ndoloba mibali so tobaki tozana mibali tona tozana trouble premièrement na kati ba suprême femme de valeur mingi ba femme mariée la plupart d'entre nous ils ba femme mariée mobali oyoka ke mwasi na yaza na kati place ba mibali baza akope kozana moi doute moi ko banga parce que yebi bango mibali nde bazala mobali soki aye quelque part à moni basi bazongenga na beauté dikande tozaka na toda esse encontro as organizações paniquer arolinga oyo atiki akena oyo atiki azongi na oyo atiki d'autant plus toza ba femme mariée ba responsable to préféré to la qui sa vraiment na mokili ke na kati na biso basi toza capable ya ko sala maram o mokili suzela te basi basala. Exato. Ok. Achei, por isso que eu perguntei, porque do jeito que você disseste que os homens complicam o nome do grupo, agora, como é que vocês conseguem se adquirir aos vossos maridos dentro deste vosso grupo? Porque há sempre aquele momento que vocês vão estar unidos, vão ter aquela reunião, e como é que conseguem lidar com vossos maridos? Ok. D'abord, premièrement, ce que il y a où s'intégrer dans la suprême femme de valeur. Ce que vous avez marié, mobile nous faut au courant. Okay. Permission, il faut éviter pas naïe. Vraiment, vous allez rater, na des autres boys, au lieu qu'au côté mobile nous éviter. Il faut mobile aller au courant. Là, vous avez na carte bas suprême, il faut y mine au bas suprême bazar, bas salara nini, pour y expliquer papa nanda. Alors, vous expliquer papa, yende nous t'auriez bakopé ça accord par rapport à oya koyoka. Parce que les balles belé balinga bas na bango bazana ba groupe T. To yoka rebelle. Na kata ba groupe ya basi. Je n'ai pas na fini ba groupe musu c'est juste to yebile ngezalaka ba groupe musu ezalaka basangani ba meli masanga balati bilamba ekokana et tout. Vraiment il y a important il y a malonga na kati ezate. Et mes balles balinga vraiment bongo te. Mes balles balinga un homme ou un responsable à sans autre que moi si naïe na moi groupe mon faut ba groupe wana ils a basé na nini ba sala ramine ba lobela ramine exact et biso to banda na bango ko senga bango permission ko expliquer bango ba suprême femme de valeur bazo sala boye baza boye et ce qui a yoki je pense que tant ba yoka ba pesa mbala moko accord parce que na kati ba suprême mama malonga kandeza. Ok, é lema. E qual é o vosso lema? Lema na biso
au balobara na français devise et ça amour, respect et solidarité. Isso tem no vosso grupo? Porque vemos vários grupos que na qual são organizados e não demora, aquele grupo morre. Porque há dentro de conflitos, sempre tem os membros que não têm a capacidade de querer demonstrar e entregar o que ele sabe para partilhar com os outros, só sabe destruir o grupo. Então, dentro deste vosso grupo tem esse lema de amor e compaixão, apoio. Sim, exato. Tem, né? Oui, exato. Ok, muito bom, muito bom. Os vossos programas para os dias, como é que é? Le programme na biso ya groupe dimanche tozaka na cuisine et formation. Okay. Wana balakisaka biso baplat ya bamboka ebele na formation ezalaka ndenge nini ya baformation eza ebele vraiment ya ndenge nini mwasi akoki kozala na ndako, ndenge akoki se comporter devant papa, devant bana, kobongisa ndako, ndenge nini mwasi akozwa mayele ya mwa commerce, ndenge nini mwasi akoki se tenir na mwa fête na société na ba réunion boye na boye. Wana eza programme ya dimanche et lundi tozaka na sujet et débat. Ezaka na mwa ba sujet moko totiaka na journée wana lundi oyo todebataka peut-être ya société ya mwasi moko ya biso na kata ba suprême, donc oyo nyonso koya comme sujet toko débattre en lundi et mardi ezaka photo vidéo. Okay. Biso basi tolinga mingi ba photo parce que esenga to ba pourquoi mutu faut kanga photo et puis photo faut kanga za photo ya ndenge nini ya position nini et ça la nini photo ano ko sala nyonso na to solango mardi et mercredi ezaka conseil et remarque. Donc remarque et conseil. Ce que ça na moi quelque chose où on remarque qui na société, na famille, na église, na kati ya groupe, to koya nango to exposer yango mercredi et to lobeli ba remarque on et puis to petit conseil par rapport à ba remarque au biso to. Et le jeudi ezaka sujet sans tabou. To za ba maman, to za ba femme au foyer, tout ça là vraiment tout le journée on est à jeudi et ça mingi pour na apprendre moi si ndenge nini kozala na propriété na yo ya nzoto na lit conjugal na yo ndenge nini ko bongisa lit conjugal na yo nzoto na yo mobali na yo et tout le belango journée wana et ça rappelle na moi makambo bilé ya journée on a jeudi pour na santé paix et tout. Et puis vendredi et ça journée à karaoké et divers. Ça m'a rappelé moi détendre un peu moi esprit naïe. Voilà, koyemba, ko sakana, ko solola, ou les journée à vendredi. Et journée à samedi pour finir et la journée na biso to konsakango pour la prière. Bien que na moi to taka star en ligne, to ningaka biso na biso to yebana vraiment bien au vandara wapi, aux anani, au salaranini parce que à chaque fois bakota kana kati ya suprême journée on est à samedi avant to solo la rabongo star en ligne et na pourquoi les to na prière to tiaka ka 1 heure de temps au ba suprême bazaka ba konsakango e panzambe et dentro deste programa não prejudica ninguém, não prejudica tipo não consegui tu a tratar do marido, não prejudica ninguém nesse programa. Não. Ok, como líder do grupo, quanto tempo já está este grupo? Quanto tempo se uniram as mulheres? Quanto tempo? On va répondre question, on a ce groupe permettre biso. Donc personne moi créer na biso agou parce que tu es musique. Ok. Vontade. Et tous autres bah maman, vous êtes prêts? Le suprême, Femme de valeur, la suprématie, amour, respect, solidarité pour toujours. Qui la vie il y a la suprême femme de valeur pour dire que la suprême femme de valeur va au musica. Ok. C'est vraiment musica. Si les autres comment, tous à la haute, tous à l'élo, déjà tous à la 3 ans. Já há 3 anos. Oui, tudo será então, fazer essa que tem esse grupo forte, unido, já há 3 anos. Oui. Okay. Como líder não foi fácil? Não, é facilité. É vraiment facilité parce que na coisa uma mão que cima, tu zabato.
toza basi toyeba ke mutu na mutu azalaka na tempérament na ye mutu na mutu azalaka na façon na ye ya komonela makambo e na kati ya groupe ezalaka mpe na mwa ba je sais pas si on a kobenga ngo mwa mipepe mwa banini mais étant que chef tokoka quand même kotia kimia et ndambo azosunga tozokende vraiment liboso. Ok. É tão fácil assim educar mulher? Ezaka facilité. Mais pour éduquer moi si, c'est juste pour comprendre moi si. Si comprendre moi si, aux alano na facilité à éduquer. Déjà que balobaka, éduquer moi si, et ça éduquer toute une nation. Donc pour éduquer moi si oyo et simbi nation, et ça quelque chose de facilité. Ok. Et qual é a educação de uma mulher? Éducation à moi si, et ok na moi ba branché belé. Parce que moi, si ceux qui ont éduqué bien au faire échouer déjà génération Moulima. Exact. Ouais. Oui, faire échouer génération Moulaïna Simanaï. Alors, pour éduquer moi si il faut banana na mental naï. Ceux qui ont réussi, comment dire ça mental et à moi si on a posé, tout le reste est aux anamos facile na sima. Nyo so wana oyo koluka ko kotisa dans les bons na moto. Ce qui déjà moral na mental na au vendre siango dans les bons oyo koluka kokota na sima et on vend vraiment kimia. Ok. E qual é o obstáculo de criação das mulheres? Obstacle, je sais pas, obstacle par rapport à la suprême femme de valeur ou bien obstacle na kati ya basi place dentro das mulheres. Bon. Si on a répondre à la question oyo, je sais pas ce que vous êtes d'accord nanga. Na kenan nous kana kata ba groupe parce que tout chana nous ba suprême femme de valeur entre parenthèses ba groupe nous soteza ezala nango et na kata ba groupe au basi baza ba difficulté ezala na kata ezala comment je peux dire moi surcharge ya ba message façon ya ko comprendre ma compréhension mutu na mutu azala na façon ya ko comprendre et ça rapide à la moi obstacle comment je peux dire les choses sur moi ma idée au coco pesa moi si j'ai moi t'aime mon boy idée on a dans un par rapport à les cambouana et ça au maman Nathalie aux anangoти exact ya oyana oyayi contraire na oyanga et na kati on a surtout dans la compréhension et beau tard déjà mon pépé et puis la base déjà ndeto sangana wana mutu na mutu ayaka na moi éducation na ye oyazui na famille et puis oyaye moko ya ye moko ki na kibo moto na ye alors erto yaka kuta na wana et ça la moi ba incompréhension moi ba malentendu esse obstáculo é contínua ou vocês conseguem passar por esse obstáculo para acontecer que na outra veio com outra ideia não concordam conseguem debordar ou bem dizer tirar esse obstáculo? Ce qui obstacle d'abord ezalaka mais il faut na préciser bien il faut pour n'avoir avancé exact il faut beaucoup arranger un mot trouver terrain d'attente na tous les deux côtés voilà rôle ya moi c'est rôle ya moi c'est il y a suprême femme de valeur te mais ya moi c'est oui rôle ya moi c'est ça ko aider nation ya kokende liboso ya kozala nation ezala meilleure lelo par rapport ya lobby. Ok. E qual é a definição de uma mulher hoje? Maman Tania. Lelo mutu na mutu apesaka moi si définition oyo alingi ok bapesaka définition oyo alingi mais so na kokozwa par rapport ya la suprême femme de valeur, définition ya moi si lelo ezozwa masusu ndenge ezalaka na ntango akalate. Ok. Je peux dire moi si lelo akomi capable nazopesa ngo vraiment na moi kofungola réponse lelo moi si akomi capable ya kosala o peut-être mokili ekanisaka te moi si ya kosala lelo oyo moi si a dit moi niveau un peu likolo malgré que moi si comme jamais égal à mon bali. Exact. Oui, mais quand même,
moi si a comme un peu na moi niveau supérieur so na kopé sa définition ya moi si à part ma définition toyebi ya ba classe moi si aza moi si maman c'est une personne où il y a botaka conservateur puis a boti a vie et tout je peux dire moi si lelo a comme une capacité ya kosala ezaki impossible pour na yelobi lelo comme possible kozala une vraie aide pour la société. Na tcheka pour na mobali te, mais pour la société. Lelo to mona ba reine ba comment, ba femme présidente, ba femme ministre, ba makambo ebele oyo mwasi abanda kosala te parce que na tango akala ba koko na biso bazala kaka na cuisine olamba ko servir mibali. Ce qui n'est plus égal à l'élo. Okay. L'élo, moi, si à comme sala, au pays, mon bala manda sala. Basi, ba comme kocha ba peinture na ba mur, ba comme kocha ba carreau, ba comme sala un peu, ni sala moko égal, je peux dire ego na ya mibali. Okay. So na lobi na suki ça, moi, si l'élo, a comme véritablement aide pour la nation. E dentro desta ajuda, ou desta profundidade que acabaste de explicar, está a levar com que os nossos homens ou maridos nos veram de uma capacidade tipo arrogância. Quando a mulher tem, já não respeita o homem. Quando a mulher pega, trabalha, já não quer dar valor no homem. Quer se sentir superior ao homem. Então, mulher de hoje, é isso que eu acabaste de dizer, já tem a capacidade. Mas será que essa capacidade é preciso nos levar, nos falta de respeito dos nossos homens? Eu se sentir que não, eu já sou capaz, então, do teu dinheiro, do dinheiro dele, não me importa. Qual conselho que já vamos fechar? Eu vou fechar com essa questão. Qual conselho que você deixa nessas mulheres que se sentem a capacidade de poder fazer e rebaixam os seus maridos, rebaixam o valor dos homens, na qual que já pode ajudar a sociedade, já pode ajudar o homem? Qual conselho que você pode deixar nessas mulheres? Étant qu'une suprême femme de valeur, non bandolo baboui. Moi, si bisoba si photo yebaka, dès le début ya mokili, moi si azala toujours, aya toujours na sima ya mobali. Moi si akoki jamais que ça la bras de fer na mobali. Ata okomi na bozu yango soki ya niveau nini, okokana kana mobali te. Oza toujours na si. Nazonga mwa mkena Bible, Bible bengi moi si aide. Donc pour ozala aide, yo moko na ozala ba incapacité ozala kokoka te yango oyena lisungi ane ezalaka te yo ekoyede mobali yo moko pozwa komisunga na kati. Exact. Basi oyo lelo nakoloba na génération na biso oyo ya kibulelo basi oyo bakoma mapeka likolo po aza nango komoke mibali kosala bras de fer na mibali po aza nango. Je dirais que eza eloko moko mabe makasi. Nde eloko biso ba suprême femme de valeur to bunda ko kotisa na mitu ya baninga na biso basi ke eloko wana il faut to bomango to éliminer yango. Moi si asala bras de fer na mobalité jamais. Moi si aza mobali créature ya liboso ya Nzambe aza na ba supériorité ata biso lelo to benga ba suprême femme de valeur to koma kaka na niveau na te ya mibali. Supériorité au biso ya kibulelo basi ya kibulelo to linga kozwana mibali ezala na ba sens wana te lokwa ozozo linga matela mobali omimona non salário tremina, não tem porque para posso ir na minha vida ter um dinheiro, trabalho. Exato. Só que se sentir que você supérieur par rapport à mon, par rapport à intelligence, à sagesse, à moi ba maramususu. Luka ou la kisango na ba façon moko positive et pas mobali pour aider à mata. Et non pour humilier ou enfoncer ou l'accès qui était vous en a sepenga na za non rôle ya moi si eza ngote. Tomi ko sa te biso basi.
malgré bambongo na biso ba connaissance to ba savoir otokoza nango eloko tokoyi koyeba tozaka na sima mibale tokotikalaka na sima mibale. Ok, muito obrigado. Vou passar algumas palavras aí, mãe, por favor. Qual conselho você pode deixar às mulheres, às mães de hoje em dia? Qual conselho? Faz à vontade. Conselho que eu vou pensar para a mamãe, malgré tout, tem que eu bem sobre a femme de valeur. Tu me tiens à faire sur la femme de valeur, mais tu banga les balles de sous toujours le colo, biso tu vas toujours na sena na bango. À part wana conseil sur en plus la femme de valeur, la femme de valeur. Tant que bien bien sur bien femme de valeur. Pour CDCT, pour la femme forte, pour TK, pour la bien dans foyer na yo pour tant ça fait bana. Donc conseil on a ok. A Mana Zahi também tem algo para deixar? Algum conselho para deixar as mamães do mundo, algumas mulheres que não se sentem, não estão a conseguir se sentir que são mulheres fortes? Algum conselho? Merci pour ma parole. Il y a un conseil que je vais vous donner, qui moi c'est moi c'est oiseau pour ma pour l'enfanté je dis que tout le monde Abigail bien souvati aux équipes au bal na mabuko a roi David donc moi j'ai des qui prêt comme mon bal de mais pour la Abigail c'est que moi c'est oiseau qui n'aime moi c'est amour moi c'est pas un amour donc moi c'est un maman si libanda la sakamu na mungu anazalaki na ngo amonaki ke soki natiki kaka mutu oyo nde natindaki basali baya kosema mobali nanga biloko ya boyi ekosala mabe ye asali na ndenge ati mwasi na ye azwi nano apouvre mobali na ye mpona mungu wana apouvre mobali na ye asali devoir mobali okoki kosala ye asimba asali kante ye asali yango donc mwasi aza na badevoir ebele mpona kosauve nation ata na ndako kati ti libanda mwasi kuzana amour eza kotonga eloko eza mokeno na mwasi mama faza motema ya esalaki ya tonga. Ok, obrigado mamãe. Merci pour mes paroles. Conseil déjà par rapport au côté ça. La femme de valeur, la maman nyonso, on va voir là-dessus. Moi c'est avant, je connais la respect. Moi, c'est fait que la respect, que la présenter là, ici, pour le quartier, la société. On a bien nos femmes, il fait pour leur sa force, mais moi, si. Moi, ça va être. Moi, c'est fait pour aider, que ce soit dans l'art, que ce soit partout aux amis, il fait pour leur sa amour. On va bien une forme de valeur. Il fait pour leur sa valeur, pour moi, si. Quand c'est un côté, ça fait ça. Vous avez la maman équilibrée, vous avez la maman caractère, vous avez la fille. Alamba kaka papa liaba na wali ati. Sisi wa maman équilibrée, c'est comment on fait les mains, on veut le cas, on veut soutenir le bal, on fait le sabana. De la prière, c'est exactement la question de la famille. C'est un cas Ok. Assim vamos terminar o nosso programa. Muito obrigado por este tempo na qual vocês nos deram. Obrigado pela visita. Voltem sempre. Se tiverem mais coisas para debordar ou tiverem até, praticamente acho que o grupo tem sempre aquele irem doar apoios. Então o canal está aqui para vocês. Estamos sempre ligados. Que não seja última visita. Vamos estar à vossa espera outra vez aqui. Então muito obrigado por tudo. Tenham cumprimentos à família que está acompanhando vocês agora. Mando alguns beijos, abraços. Ok. Bote ali boso, biso nyonso tuto zo pesango e pa ya PDG na biso. Ok. Maman
Selika, Obiso Tobengaki bébé PDG Selika la Lionne. Bambote na ba gros bisous na Isikaza. Parce que ce est l'autre monde na bilili, c'est grâce à elle. Topesi Mbote. Et de ma part, na pesi bébé na ngana tikinandako. Miel Ilonga Moussa ba gros bisous. Et na pesi Sumbote na ngana Armel Gelesi, l'homme de 3h30, les guides. Voilà. Et puis famille Nanga Mobimba. Oh Natalia. Visionnaire na biso bébé PDG Isikaza na kiti ya mbote na ye donc ngambe apambola ye na idée oyo ya malamu azwa mpona biso mbote na mosu na pesi na moto asalaki ke acréé kombo na ye na cité la Muteba donc fondatrice na biso ya groupe na pesi ye mbote Isikazali na pesi mpe vice président na biso oyo toza na ye merci na ndenge tomoni tati na sika na pesi bafemme de valeur nyonso mbote ici dans la joie. Après, c'est une autre manière, mais c'est une autre pour des raisons. C'est une autre manière aussi. Mais si nous avons on va acheter un gros business. Après, c'est une autre manière de faire pour nous faire et nous. C'est une autre manière. Nous sommes sur le front, et c'est pour nous de PDG ici à Gabé, c'est la note de l'eau, et c'est notre maman Gina ici à Gabé, et c'est la note de l'eau, et c'est une note de maman Laurence ici à Gabé, et c'est la note de l'eau, et c'est la note ici à Gabé, et c'est la bonne raison. Merci. Merci. Ndaba mbote na kaka na pesi na PDG na biso Selika la Lionne mama Céline bambote na aussi ozali ba bisous ba gros bisous na ba masi nyonso oyo toza na bandako mama Gina de moi mama Gina de Pierre bambote na vraiment mbote na bota na mbote na gaba na mon frère propre bambote na aussi ozali. La piscine de PDG. Il y a un bacana da imagina um ano também ele que não ouvia uma na vai la piscine de la mana ngai ya bana na ngai ya bata na yo la piscine de pena pouco movimento o cara tá no sangue aqui pouco da esse na da boi a femme de valeur là esse na da para o pouco là et dans la da boi então pas o pouco da nele Pardon, ce qu'on permettre parce que les gens ont mis sous ou Fakipi Bazala, bah été juste pour santé dérangée. Kandé Bandek Balobi, notre secrétaire, Maman Lova, FM Pro Max. Bah guérison naïe, bah bonne guérison naïe place à Zali, bah bonne guérison vraiment à Bikalo Kabia et Maman Ned Sola, Yépé santé dérangée mon mouké, bah Mbote naïe, Maman Gina Vemba. Motema nga benga ye motema voilà qui a dans biso pe awame a vu pendant mon empêchement prochainement aux arnais et puis bah suprême femme de valeur nion Suisse Kabaza bah gros bisous na bango. Acabei até de me lembrar daqui é uma coisa que não pode escapar e não pode faltar o vosso contrato do grupo porque talvez as pessoas que vão acompanhar-nos vão querer também para poder participar chegar até a voz, o que é que eles podem fazer para poder chegar até a voz? Na busca de PT Copesayo, Maman Tania, merci Bélé, vraiment merci. Ndeyo Yambibiso, vraiment tous ces pays d'émission, bah question, vraiment il touché Bisso, merci beaucoup. Et je crois que Zamba Libo sauté, Torozonga les sous-sous. On a quoi intégrer na kataba suprême femme de valeur les anango facile torutika numéro oyo les canaux na C nous tenir surtout on a besoin quoi intégrer na kataba suprême femme de valeur a benga kana numéro et toyebisa ye oye fois ça là pour intégrer groupe juste ça. Ok. Acabou o nosso programa o grupo de mulheres de valor acabaram de dar a sua definição de qual é o valor de uma mulher.
qual é o valor de uma mulher? Mulher que na qual está à espera do homem, vem só de casa, espera que não tudo aconteça, ela está à espera que o homem só que faz tudo. Não, a mulher de hoje em dia é aquela mulher que batalha, é aquela mulher que procura para a sua família, não espera só do seu marido, vai à luta, procura, se dá valor, valoriza-se. Então foi o tema que nós tivemos aqui, que o grupo de valores, de mulheres de valor acabaram de abordar cá neste local. Então você também que está aí, tem um grupo na qual também queres falar, queres se apresentar, não fique limitado. Tem o nosso contrato que vai passar aí por rodapé, é só ligar para nós. E também se quer se inscrever ao grupo de Mulheres de Valor, é só também se inscrever, que eles vão vir receber, vão te receber. Então fiquem sempre ligados. Obrigado para você que ficou no sofá, nos acompanhar até o fim e nos seguir. O seu link não falta, por favor, nos segue. Põe mesmo, aperta mesmo aí, segue, porque tá vindo mais boas coisas aqui no nosso canal. Vai acontecer muita coisa. Então continue a seguir o nosso canal, porque nem só aqui que nós paramos, estamos convosco. Obrigado, mulheres de valor. Eu também me sinto agora já mulher de valor. Muito obrigada pelo convite, muito obrigada por chegar aqui. Merci, papa de Chris. Merci, merci, papa de Chris. Ok. Dama cancela e a Ebele. Ok. Ai, um abraço vai para o meu líder, Junior Simba. Beijo, meu papá, meu presidente, meu coordenador de Cris, e vai também ao meu presidente, aí eu troquei, meu chefe Cordão, abraço para vocês, meus filhos, aqueles todos que acompanham, a Tânia, Pedro, Rei, estou aqui de volta. Então é assim que nós vamos acabar o nosso programa. Não faltem, por favor, não esquecem essa casa, a casa é vossa. Obrigada. A casa é vossa mesmo. Obrigada. Ok, muito obrigada. Femme de valeur. Le suprême. Femme de valeur. La suprématie. Amour, respect, solidarité.